Pourquoi pour nanini kozali batisi réponse ezali kezali ordre yanzan koloye sa pesa ke ti etinda tango seku ya lobina baye koli allez faites de toutes les nations les disciples et baptisez-les au nom du Père du Fils et du Saint Esprit a pesa ke tinda lobina lobaki colonel atelemi azubenga likili venez likili amosali sur un biki mamba amosali funani funani APC, bon. Bon, je suis colonel Wana, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Kuna baloba lokola mwana mpate bazomema pona kubomaye afongola ki muno kote avani le kimia mapua sala ki muta mayele mukozi mubi mima kama zuti anga zu comprendre na yete mais il était un intellectuel na tuzaba ki makumi na nzambe ata oza docteur soki mudi musante azati ko susula no iloko moko eh non pati bazombi la mwana mpate bazobomaye mina ila tsini nzambe abengisi musali na ye Abi, où sana pene pene ya papa wa. Okomona azoti anga Bible azo comprendre. Philippe musali na nzambe aposani. Bonjour bonjour. Makamuni nozoti anga. Nazoti anga makamona azo comprendre. Bazulu ba mwana mpati moko bazobe mabapo maye ya mwana mpati wana. Yo ti jeri kalu kusambe. Nazoti ya yo mwana mpati se Yesu Kristo. Wa yana mukili. Ya akufa pona masumu na biso ase kwa za nabo na bongo soko yambira nabo mo na yo comme senere sauveur bi bi za un jour on kota na do tiango waza ku expliquer parce que matin na moto kana ye bala moko ba komi na mai doko la rivière ici to mai yo comme na bongo ya papa ana mukoza lika me mai ya ngope na za ba ba te ko yo musani na ku za so ki on dimeli yeso na ki yo Kaka lelo soko ndimeli, mazini ba, mbali. Muko za mizi, vemana ndimeli Yesu, nukola mungu. Mbengili Yesu. Mbana mungu, kaka mungu wana, ndili paza, ndili mungu wana, misa yi mbali. Tadi, jangu nili mungu kakoswa, jangu kaka mungu kani, nili kani mungu kakoswa. Enjou la kani mungu kakoswa. Na iglizi parfwa, kusara kamwa, kia mungu kona kukesa po, eske sana mungu kakoswa kani. Est-ce que tu es sur lui? Comment es-tu baptisé? Salut la main.